Batata na bamama dibundu ya Yesu Kristo balongo na mfumu mboti ya betwe mutindo beto mekusabila nzambi mesadila beto lemvo na kutala misuka ya bubu ya nina betkena kubanda kulti ya beto ya suka na nkumu ya tata ya mwana na ya mpeve ya longo. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Amen. Amen. Ba oyo toko telema toko zwa konsiki ntwadi toko yemba nzemba konsiki ntwadi numéro 314 nze kunga ya konsiko ki ntwadi 314 tala babo bulumo nanga mpwila la babo buluto zokanga alizayana nga mulangu wa moyo lizayani na muyituyu elangu ya bana vansiye na mpwila mila vansiya yuma yayo ampeve ya dukulanka yulo eto metiandi eyukutu elangu ya bana vansiye na mpwile ya yuma yayo ampeve ya dukulanka yulo kaba eto metiandi eyu amwana wanga vohumo nanga mpasi lemba neyu kutakie sekyanza ensatu anza ndimuntima kuyena wiza kwa Yesu yeyu kutusa elangu ya bana vantiye na pile ya yuma yayo ompeve ya dukulanka yulo kaba atometiandi eyu elangu ya bana vansiye na pwile mila vansiya yuma yayo peve ya dukulanka yulo kwaba otometiandi eyu kutuswa amwana wamtambisa tambula mpeve tuzazosika yukutisa eyandi ingo loyenduka kwangeye silulu andi nadimbe tiyo elangu ya bana vansiye na pwile yayuma yayo mpeve yadu kulanka yulu kwa bantu tometiandi yeyu kutuswa elangu ya bana vansiye na pwile oyayuma yayo ampeve yadu kulanka yulu kwa bantu tometiandi yeyu kutuswa matondo na kilokola yai beto ke kusambila iki beto lenda tuba nange iki beto lenda tuba kilokola yai nzambi ya beto na inange mekukumisa beto na lumingu ya malumalu lundi ya malumalu ina beto zola zaba avec beto zola kuma na kilokola yai 15 mars 2021 tambula matondo inameka tuka na kate bantima na beto nzambe na nzela ya kotonda yo na nzela ya kokumisa yo na nzela ya konetola yo nzambe tozalinde kopesa yo liyanga ni oyo tika ete yo moko okonza pe okamba tozali kopesa yo pe nzambe mitema na biso oyo esili kotonda na mbindo mitema na biso nzambe oyo esili koyeba kende mosika na yende kufa metoyi kosenga bolimisi ke olimisa bampate olimisa bayayo na tonga lelo makila na mwami Yesu Kristo ezalisa biso pembe poke nzambe tango oyo ezali ya motuya tozwa elubu ya malamu oyo sili kobombela biso
Pourquoi pas, Yahvé notre Dieu, te dire merci à la suite de nous pardonner. Seigneur, nous continuons à te remettre ce temps. Yahvé notre Dieu, nous disons, sois magnifié parce que tu nous as donné l'opportunité d'être comptés parmi les vivants pour la nouvelle semaine éternelle que nous venons de débuter. Sois loué, sois exalté. Et tout ce qui se passera en ce moment, Yahvé notre Dieu cultuel de ce matin, que toi tu sois au centre, Yahvé notre Dieu, de ces cantiques que nous allons t'adorer. Au centre, Yahvé notre Dieu, pour des prières, Yahvé notre Dieu, que nous allons élever à ton égard. Yahvé notre Dieu, tout ce qui va se passer, l'écoute de ta parole. Nous voulons seul que ta parole qui touche les profondeurs éternelles de nos cœurs, la parole vive, la parole qui change, c'est ta parole, une parole puissante que nous voulons écouter ce matin. Par ton nom Christ notre Père, nous sommes en train de te louer, de t'adorer, de t'exalter en disant nakusambi la mutinia ngei mfumu eto ezambi eto ufweni mutambula nkembo enzitusu elulendo kadinge ye wasema bya byonsono mungi ambudi ya luzolo lwako byakala ye byasemwa. Amen. Na yina batata na bamama betu mekuzaba kibuku ya mambo ya nzambi ina mekukangisa ngonda ya maloba na nzambe oyo esili kokanga mwa oya marsa to maloba ya nzambe otoloba kashaka mwa. Et donc on a mwa oya marsa tozali na maloba nzambe ozali na mokanda ya Proverbe au chapitre 15 le verset 33. Mambo ya nzambe ya ngonda ya marsa kele na kanda ya Proverbe kapu ya 15 kibuku ya 33 betu ketanga yao na nkumbu ya mfumu tobe tuke kuvutukila yao betonyoso. La crainte de l'Éternel enseigne la sagesse et l'humilité précède la gloire. La crainte de l'Éternel enseigne la sagesse et l'humilité précède la gloire. Nina maloba oyo tozali koloba na biso nyonso betuke na kuzonda na beto nyonso batata na bamama dibundu ya tata nzambi dia kamboti ya beto mbote diake mbote lisuse tolobi na biso nyonso toyaka na biso ma tigaete tata nzambe biso pe asalela biso ya kole tobosani bandeko oyo bazali na bamboka mosusu te ba oyo bazali na bakontinent mosusu bisika oyo ozali ozala mosika ozala esika kaka oyo ozali tolobi na bango mpe bayaka na bango ma tigaete tata nzambe pe asalela bango ya koleka. Nzambe asili kosala biso ya koleka vraiment beno kwisa na kiyenge ya mfumo ikuna betu kena kutatamana kulakisa kiese ya beto milongi mizike mbisa Yesu nkembo izidi bazi za dizungu zetizungana zetibwa Bwana yeto mkembo imizike mbisa Yesu mkembo izidi bazi za dizungu zetizungana zetibwa Bwana yeto mkembo imizike mbisa Yesu mkembo izidi bazi za dizungu zetizungana zetibwa Bwana yeto mkembo intwena zizike mbisa Yesu mkembo izidi bazi za dizungu zetizungana zetibwa Bwana yeto mkembo o mkembo izidi bazi za dizungu zetizungana zetibwa Bwana yeto mkembo na sepeli konsalela ayo mobikisi na yesengo na mipesi mobimana kamata motemana nanga yonso
soko na yo. Batelaka ngai na mabe na ngolu na yo. Kamata motema nanga nyonso mpona yo. Batelaka ngai na mabe na ngolu na yo. Nakobanga lisusu amikakatano nazi elikia monele katinako. Kamata motema nanga nyonso mpona yo. Batelaka ngai na mabe na ngolu na yo. Matondi yende akoba kobatela biso nde na ngolu na ye. Ni wana liboso ete toyoka maloba na Nzambe tozali kobondela lisusu. Tango esili kobelema Nzambe loba bampate na yo bazali koyoka. Ozali nde ya motuya ya koloba na biso oyewuteke pa na yo maloba na yo ya solo. Yakande osunga pe okamba biso loba basali na yo bazali koyoka na kumurange Yesu betu mesambila. Amen. Mambu ya Nzambi na mekupesama na beto na suka yai. Nina kele beto kekutala na kanda ya Ezayi. Kikapu ya makumi iya na ivwa. Kibuku ya 10:17. Maloba na Nzambe ya tonga elelo ezana mokanda ya Ezayi. Au chapitre 49, le verset 14 jusqu'au verset 16. Ezaïe 49, 14 à 16. Maloba na Nzambe oyo epesami na biso na tongo ya lelo. Tanga na Biblia oyo zali nango kuna. Sion disait, l'Éternel m'a abandonné. Le Seigneur m'a oublié. Une femme oublie-t-elle l'enfant qu'elle a allaité? N'a-t-elle pas compassion du fils qui est sorti de son ventre? Même si elle l'oubliait, moi je t'oublierai jamais. Voici, j'étais gravé sur mes mains. Tes murailles sont constamment devant moi. Amen. Tozali na mamali kamo na semaine ya sika oyo tozali kobanda esili koloba na biso boye. Comment Dieu te voit. Lolenge nini Nzambe azali kotalela ngai to azali kotalela yo. Wapi mutindu tata Nzambe ke na kutadila munu ina nitema betikena yao kele mutindu kyuvu ina ngeke na kukizika. Ezali motuna oyo zali komituna. C'est une question que tu es en train de te questionner, de te dire comment le Seigneur me voit. Lo lengeni ni Nzambe azali kotala ngai, azali komona ngai. Lo lengeni ni Nzambe batata na mama. Et donc le kola temo oyo ezali komema biso na moto tango azali kotambola, tango azali kofanda, tango azali kuna. C'est une personne qui est dans la réflexion. Il est en train de réfléchir, de regarder de là où il a quitté, de là où il est aujourd'hui. Et donc il est en train d'évaluer, de se questionner en disant, est-ce que la manière que je suis en train de me comporter, la manière dont je suis, comment l'Éternel me voit, la voie que je suis en train de suivre, le chemin que je suis en train de suivre, la manière dont je suis en train de me comporter, comment le Seigneur me voit. Et donc c'est une interrogation. Yakele mutindo temia muntu kena kukizika kyuvu moto azali komituna. Et donc batata na mama temo oyo ezali komema biso na dimension ya moto oyo akoko se valuer, ya moto oyo alingi ayeba lolenge nini Nzambe azali komona ye, azali kotalela ye. Ezala na bisaleli
yayi ezala lolenge azali nzambe lolenge nini azali komona ye azali kotelela ye et donc yo pe esika ozali esika ozali kofanda nde kosala ozali kotekisa n'importe quel lieu que tu te trouves là où tu es en train d'exercer. Comment le Seigneur te voit? Comment le Seigneur te voit? Est-ce que c'est avec un œil agréable ou bien que le Seigneur te voit tel que tu es sale, ou bien que s'il s'agissait de son arrivée maintenant, est-ce qu'il devait te mettre à sa droite ou bien à sa gauche? Que sengiyo moko osiliko yeba lolenge nini nzambe azali komona yo batata na bamama po ete tosomire tomitala lolenge na koyeba nzambe lolenge nini azali kotala biso beto ni kukota na mambo ya betumekutanga batata na bamama mambo ya betumekutanga bakena kuzonzila beto na Sion. Ici Sion, nous pouvons la remplacer au peuple d'Israël, au peuple de Juda. Il y a de temps l'Éternel était en train de mentionner, d'appeler ce peuple d'Israël comme étant Sion. Et donc ici Sion, nous voyons le peuple d'Israël. Nina mutindo bampasi kotaka, minkwa musu kotaka, bayalaki na tango oya ruina, bayalaki na tango oya pasi, bazalaki na tango oyo, basilaki kokuta na makambo ya pasi. Et donc c'est un temps de la destruction où la cité de Dieu, Jérusalem, la cité de paix était détruite. Donc cité wana, ezalaki nde ba baby sakiango, la cité était détruite. Et donc là où c'était comme si Sion se disait cette question, l'Éternel m'a oublié, l'Éternel m'a... Et donc Israël se disait que l'Éternel m'a oublié. C'est comme la question que tu te demandes ce matin. N'a pas ce nom minyoko, ma pas ce ozali komona, ngeke na kuzonza, mutinda tanzame me kuzimana munu, parce que ngeme kota na kata kisingu ya passé. Comment l'Éternel te voit, bien-aimé. Et donc quand tu te trouves dans ce chemin de la souffrance, dans ce chemin des épreuves, dans ce chemin auquel que tu n'arrives plus, et voilà, tu dis que l'Éternel t'a abandonné. L'Éternel est là, il est en train de donner la réponse. Le Seigneur, le Dieu des armées, nde azali kopesa nde eyano. Ni wana azwi eyano ya koloba. Lokola mwasi oya boti mwana na ye, akoko bosa na ye te. La femme qui a mis au monde un enfant ne peut jamais oublier cet enfant qu'elle a allaité. Akoko bosa na mwana na ye te. Kentolenda vila kana mwanandi wanswa kansi nzambi mpungu kana vila kanako. Kentolenda vila kana mwanandi wanswa kansi nzambi mpungu kana vila kanako. Vila kanako, vila kanako, kasi nzambi mpungu kana vila kanako. Vila kanako, vila kanako, vila kanako, kasi nzambi mpungu kana vila kanako. Ye mumoko mandi yandi sone kenenge. Bala bandi bakuzola bakuzolanga. Ye mumoko mandi yandi sone kenenge. Oh, bala bandi bakazola bakuzolanga. Bakuzolanga, bakuzolanga, bakuzolanga. Bala bandi bakazola bakuzola. Et donc le lenge nzambe azali koloba lokola mwasi oyo apesi ni beni na mwana na ye oyo asili kobota akokobosa na mwana wana te. Même soka akokobosa na mwana wana, me nzambe abosa na kabana na ye te. Nzambe abosa na kabana na ye.
même ceux qui moi c'est à kokobosana mais nzamba kokobosana te. Et donc c'est là où il est en train de dire les murailles de Sion est gravé dans ses mains, les murailles de Sion. Et donc babi baka ya Sion et ya kelene na kata maboko ya yandi batata na mama iki ina mutantu mekuisa détruire na kata kizingu yange wapi wampasi na ngeme kukota mekino kola ya na kata temia wapi mutindu nzambi kena kutanila ge. Si l'Éternel nous regarde en faux, c'est là où la destruction va nous arriver. Parce que quand nous ne sommes plus en connivence avec l'Éternel, il n'a pas que dire kakintwari na nzambi ve ni kuna malema ke kota ni kuna mpasi ke kota kana sibitezo ya ikukuminia kanasioni na Israël ina cité de paix était détruite parce que ne batiaki mokongo na tata parce que ne batika ki nzele ya nzambe ni wana bapasi ekotela ki bango ni wana tango bako se refaire bazali komitala bazali koleba nzambe abosa ni biso parce que ne makama pasi ekotaki makama pasi mais na kata semaine oyo na lingi na loba na yo neko na tata mama nzambe kezimana ka bayayandi et donc voile kukangama na mambo ya tata voile kukangama na mambo ya tata tu dois évaluer ta vie na kutela wapi porte na mutantuke na kokotilak. Si quelque part tu as failli, reviens au pied de l'Éternel, reviens au pied. Et donc si tu as failli, futuka na makulu ya Yesu ya tata et sosansila ina mekutelaka na kele ya mote ina nzambi mezima na ngeve tata nzambi mezima na ve kizingu yange mapoto ya kizingu yange nzambi mezima na ngeve. Dieu ne t'a pas laissé, Dieu ne t'a pas oublié, tu dois le reconnaître, tu dois le savoir ce matin. Le Seigneur te connaît, il te connaît bien dans tes racines. Nzambi mezabange mote, tina misise kizingu yange, tikete yemo konzambe, apambola méditation oya tongo, apambola maloba oyo, tokota na mozineli kamona kata temo oyo, nakoso salango malamu, toso kelsone, toso repertoré, nakotuba kona melo ya, nakisiga mekuma, nampasi yake na kutalala na munu, na bamamu kena kubasika na ino ya munu, wapi mutinu nzambi kena kutalila munwe, wapi mutinu nzambi kena kutalila nenge nini nzamba azali kotalela yo, azali kotalela biso nyonso, tika nzambe, apambola liloba na ye, akoba kopambola biso, amen, amen. Bizitu byabyo tunatwala zingolongolo jena muyandi tusamusanga imvulu ziwina endwenga isamamu mamo kadisolenda sala mosomenda bakasi pange imvulu ziwena endwenga amamu mamo kadisolenda mosomenda bakasi pange uyu kutisanga mitima milemba ngenza fuluza mumpeve kabye kanga mwela oye kole ntima wawo luziwena endwenga isamambu mamo olenda chala osomena mapasi uluzi imvu luziwena endwenga isamambu mamo yokosengana mamalongi na kobondela pona maloba na nzambe oyo tosili koyoka matondo nange ya nzambi na mambo ya Yesu Kristo ngeme kupesa kasikasi na beto na suka yayi o ya nzambi muchindu nzimu betume kuyimbila kaka ninge ya nzambi lenda kutwadisa kaka ninge Yesu Kristo muntu yankaka ve
nikuna tata nzambi sila beto levo kana Yesu Kristo betu mekukwenda banzila bonso betu mekujata banzila ina ilenda kunyongisa nge nikuna yafe nzambi betu kina kulomba wapi muchini tata nzambi to pikisika betu mekutelama o yafe nzambi levo nge kuiza sila beto levo Yesu Kristo bambo kila beto moya yafe nzambi bwabana na mosi Yesu Kristo samu chibetu kubakusa bunene yange mambu ya fenzambi bika chibetu kubumba yao na kusajira yao kuwa kakave menzambi chibika nkembo na masika Yesu Kristo ya kuvutoka na nge bika mambo yange longo samu chinkumba ngekele longo na nkumba ya Yesu Kristo betu kulomba mchindwina amen amen ina ambe tukena kukwenda na kusugisa kiloko ya beto betume vutula matondo na beno nyonso tozongisi bino matondi pena nzambe oya asili ko permettre biso ke tokoma na kata tango oyo wana tokomo silisa na esika oyo ozali ko bondela yo moto ozali ko kene musala na kopesa musala na yo na maboko na nzambe ngape esika oyo nazali ko bondela pona yo pona musala na yo ko bondela pe pona mboka na biso le Congo banda dimanche tosili ko yeba likambo oyo tozali ko kota ndia ba election nzambe akoba kosunga beto ke kusambila to ko bondela beto ke kusambila. Éternel, c'est toi qui a démontré à l'homme de travailler parce que tu étais le premier à travailler pendant 6 jours. C'est pour cela, ce matin, Éternel, tu connais, qu'il soit en métro, qu'il soit, il y avait notre Dieu dans un moyen, en train d'aller au travail pour aller travailler. Seigneur, que tu puisses le guider, que tu sois le premier à le protéger durant les heures de travail, jusqu'au moment, Éternel, qu'il va revenir, que toi, tu sois la tête pour le protéger. Sans oublier, Éternel, pour ceux jusqu'à présent qui sont à la recherche, il y avait notre Dieu, à la recherche de l'emploi. Tu connais, Seigneur, ce que tu feras pour lui, et c'est toi qui as dit que nous devrons demander toutes choses à toi. Et nous croyons ce matin, Éternel, que tu vas continuer à agir, et ce dernier, Éternel, sa statut va changer, parce qu'on l'appellera travailleur. Sans oublier pour ceux, Éternel, qui sont en train de prier pour un problème qui nous fait mal. Éternel, la solution est en toi. Nge mutuke pesa kamvutu, nge tatamana pesa mvutu. Okopese yano, nakata pota oya zandango nakata motema, na likambo oyo ezali kotungisa ye. Oh Seigneur, c'est toi qui connais le service auquel il est en train de travailler. C'est toi qui connais, Seigneur, tout ce que tu as érigé comme étant plan pour l'année 2021 pour notre bien-aimé, pour ta servante. Mais continue à agir, Éternel. Nous avons une vive conviction que que ce soit au travail, que ce soit dans ce petit commerce, Éternel, qu'il est en train d'exercer, dans les affaires, Éternel, qu'il est en train de faire. Éternel, nous le remettons entre tes saintes et divines mains pour dire que, Seigneur, donne la solution. Et à la suite de tout cela, Seigneur, nous nous agenouillons. Tu connais les 4 coins de notre pays. Tu connais les 4 coins éternels du Congo. Mais Nzambe, tu me yeko la Congo na maboko na nge. Tu pesi Congo na maboko na yo. Yo si nous koyeba date ya le 21, Seigneur, ce qui va se passer dans notre nation. Mais ce que, éternel, que nous te demandons, que tu puisses continuer à donner que la paix, que la quiétude, parce que c'est dans la quiétude qu'on peut avoir la possibilité éternelle des armées de te prier sans difficulté, sans inquiétude. Et donc, bika nge tuwari sabantango nyonso ina, nge tuwari sanange ya la bwala ya itata nzambi, betume yeko la bwala na maboko nange, iyo moko konzape okamamboka oyo, lokolo zali musungia batango nyonso, na komo na Yesu nzambe nanguya, tosili kobondela, nina tango oyo, sembola loboko na yo poete opambola, bampate na yo, nge sakumuna dikanda yange. Tigete ngoluna nzambe oleki bangolu nyonso, bolamu na ye eyingela katikati na bino, bandelelo tibatango nyonso, peuple de Dieu, allez en paix, soyez en paix, parce que la présence de Jésus est là. Amen. Amen. Oyo azalaki na bino, ezali tatalongi sita bikumu gavani Apollin, accompagné de mamalongi sita vani et les enfants au cœur. Ni na wana lekisa mokolo ya malamu, nzambe apambola basali nyonso ya paroisse ya Mayangi, batinele bino bambote bipai oyo bozalie. Matondi mingi.